tosala makasi biso bamama tosimba mibali ngai mibali nyonso oyo baosala babetise na banzela baosala nimporte kwa oyo baza basi na bandako nakondana bango te basi pefo baluka basi babala me baoyo baza na basi nakondana oyo moto ovanda ndako toza première femme mobali honore atio na ndako elo nini epuse mobali nao ake kozwa mwasi mosusu atiana mama bikekos esika moko lobi eza mpe point bien oyo soulevé po yango mpe nanga ozela question na nga na tunani mama bikekos nga nayebi mama bikekos apesaka conseil na ye ateyaka bafemme ateyaka bafi mpe oteya motu nyonso motu nasa bengami mwasi oteyaka toyebi mama bikekos ateyaka nakona kaka na kosususu na okota po mama bikekos akomi kofinga bato mama eza nini ofingi bato basali yo nini mpona nayebi oyo makambo wana te nayebi ke yo oteyaka donc mosala na yo eza koteya basi balobi ke yo ofingi olongela makambo ya femme mpo ofinga ti badeuxième femme bango basali yo nafingi te oui likambo mpe yango oyo bato baokanelanga bamama badeuxième femme baokanelanga premièrement nga na mwana nzambe na koencourage bino te ata mokanenga mosangani badeuxième femme nyonso tu ya mokili ngai bikekose na osoutenir bino te nanga te nabana première femme nalata alliance donc natika nasoutenir bino te wana nakobosana na obongisa te nga te nazanga naza juste naza ni pour première ni pour deuxième naza na katikati naotala oyo eza juste na miso ya nzambe omoni bapremière femme napesa bango kaka ntongo parceke bango balingaka konéglige mibali mais elikoloba mpe te ke ya deuxième femme aya mpona bible eza lisumu nzambe asala adam na eve soki ayebaka ke mobali fo aza na basi mbale nge ezala eve na adam tant ke asalaka adam na eve dans ce que deux personnes wana nde basi multiplier nasalaki video na lobi boye bino badeuxième femme bomipengaka badeuxième bureau eske bosinyaka badosi na ministère moko songolo yango basi ya mibale bomipesa kombo badeuxième bureau bosinyaka badosie na ministère nini loba kaka ke nayi moyibi ya mobali ya bato yo nalali biso toyebi te eza question boloba te bamisusu balobi nango tosinya badossier na ministère ya mbétologie mosusu ya bankéologie mosusu oyo na ministère ya affaires foncières mosusu oyo na ministère ya énergie mosusu balobi nango na ministère ya finance mosusu oyo ya kochina non ya pas de problème so napesaka baconseil wana eza bien mpona bino surtout bajeune fille mpona oboti te obali te omoni bafardo mosusu bato baomema lelo na ndako ya mabala ezaka koleliso balelisa baninga okende ozwa mobali ya moto panza foyer nga naa na bana nanga mona bana na ndako mobali aza te donc ça fait trop mal bana na bakola toujours na baproblème bapasi kolelalela papa so ake kota papa ye mama bana na bazala stable te ntango yo ozokota na foyer ya moto osi mobali na ye ayaka epano alalaka epano olangwisa mpona misusu ebele 90% bozotia mibali na kisi mosusu eza ya normal mosusu eza ya normal même abikekosto oyo kabato baoloba mpo ana kisha se bebi nango nayebi te soki ozosala makala na monde ntie mobali tokoma oloba bango mobali ya moto aza na ye te eza ye te moto alingi ya mobali na yo nzembo ekoma kaka okotongotongo soki ofinga na ye baotongebalaazali napesi yo exemple nzambe asala adam na eve asala eve na adam te ya mibale soki ezalaki mobali ya moto aza te melope te ana bato balata yango te me balata yango 5 3 yo tozomona bourgmestre apamboli mabala misatu na mosapi moko à propos au divorce, toi qui es mal dans la commune, nous au divorcé, tu as bien dit que tu as divorcé. On a dit que libala on a écouffi. La Bible divorce les a la permis. Mais dans l'état divorce les a permis. Mais bino bato bozo provoquer ba divorce. Na bakindo ki na bino na bakisi na bino bozo détruire ba vie ya bana ba vie ya batu boyeba ekoganga yoko lekisa ngo libala na mobali ane sili na ngoke nzamba ko bénir yo akopesa mobali ya bien akopesa mobali ya mbongo kota na ndako libala makambo yo salaki wana ekoya boum et bombarder vie na yo skondo kolela koleka na bano balelaki oza jeune fille luka mobali na yo moko ata aza na ngote bosala foyer ngapo na nga tosala makasi biso ba mama tosimba mibali ngai mibali nyonso oyo baosala babétise na banzela baosala n'importe quoi oyo bazanga basi na bandako nakondana bango te nakondana kuta mosusu baoyo bazanga basi po ifo baluka basi babala me baoyo bazanga basi nakondana bango te
po yo moto vanda ndako oza première femme mobali honoré atio na ndako elo nini epousse mobali nao ake kozwa mwasi mosusu atia na mama bikekos esika na po lobi eza pe point bien oyo soulever po yango pe na la question na ngana tuna yo mama bikekos ngana yebi mama bikekos apesaka conseil na ye ateyaka ba femme ateyaka ba fille po okia mutu nyonso mutu na sabenga bi mwasi yo teyaka tebi mama bikekos ateyaka na mona kana rejo soso na okota bo mama bikekos akomi ko finga batu mama eza nini ofingi bato basali yo nini ponga na yebi ona makambo wana tina yebi ke yo oteyaka na musala na yo eza koteya basi balobi ke yo fingi olongola ba première femme ko finga ti ba deuxième femme mama basali yo na finga kite na fingi te oui likama ope yango bato baokanelanga bamama ba deuxième femme baokanelanga premièrement nga na mwana nzambe na koencourage bino te ata bokanelinga bosangani ba deuxième femme nyonso tu ya mokili nga ayibi ke ekose na okosoutenir bino te mpo nga moko ata lelo naza na mobali na nga te na bana première femme nalata alliance donc natikala soutenir bino te wana na bobosana na obongisa te nga nde naza juste naza ni pour première ni pour deuxième naza na katikati na otala oyo eza juste na miso ya nzambe omoni ba première femme napesa bango ka tort parce que bango balingaka konéglige mibali mais elingi koloba pe te ke deuxième femme aya mpona bible eza lisumu nzambe asala adam na eva soki ayebaka ke mobali faza na basi mbale elingi ezala eve na adam tant que asalaka adam na eve donc c'est que deux personnes wana nde basi emultiplie nasalaki video na lobi boye bino ba deuxième femme bomibengaka ba deuxième bureau est-ce que vous signez un dossier dans le ministère moko songolo biso toyebi te eza question bolobato ba misusu balobi nango to signer ba dossier na ministère en méthodologie misusu ya bankéologie misusu na ministère affaires foncières misusu na ministère énergie misusu balobi nango na ministère à finance misusu ya ko China non il y a pas de problème so na pesa ba conseil wana eza bien pour na bien surtout ba jeune fille ono boti to balite omoni ba fardo mususu bato ba mema lelo na ndaka mabale ezaka koleliso balelisa baninga okendo zo mobala muntu panza foyer nga na bana na nga mona bana na ndaku mobala azate donc ça fait trop mal bana na bakola toujours na ba problème ba passe kolela lela papa so ke kota papa ye mama bana na bazala stabilité tant yozo kota na foyer mutu aussi mobali na ye ayake pa na ala ke pa na olangu c'est pas misusu belé 90% bozotia mibali na kisi misusu eza normal misusu eza normal même mabi ke kosto oyo kabato loba po ana kisha se bebi na ngwa na ebite sozo sala makala monda ntimo bato komo ba mobala mutazana ete eza yete mutalinga mobali na yo nzembo ekoma kaka okotongo so ofinga na ba mama yo kama na biso mobala mutazali na pesi exemple nzamba sala Adam na Eve asala Eve na Adam te ya mibale soki ezalaki mobala mutazali te lopete na bato balata ngote mais balata ngo 5 3 yo mona bourgmestre a pamboli mabala misatu na musabi moko à propos au divorce, tu as mal à combien de au divorcé, tu as bien dit que tu as divorcé. On a dit que libala wana ekoufi. Na Bible divorce les ala permis. Mais dans l'état divorce les a permis. Mais bino bato bozo provoquer ba divorce. Na bakindo ki na bino na bakisi na bino bozo détruire ba vie ya bana ba vie ya batu boyeba ekoganga yoko lekisa ngo libala na mobali ane sili na ngoke nzamba ko bénir yo akopesa mobali ya bien akopesa mobali ya mbongo kota na ndako libala makambo yo sala kiwana ekoya boum et bombarder vie na yo skondo kolela koleka na bano balelaki oza jeune fille luka mobali na yo moko ata za na ngote bosala foyer nga pona nga vraiment eza pona mbongo te nga mona boza sans cœur kobotola mobali mutu mala yebike o mobali na ona ke botola na okoka ngote bandeko o nyonso bo commentaire na vidéo ya Mabi Kekos na ninga lobela ki deuxième femme eza mabe Mabi Kekos apesa ki juste des conseils alobaki ke bo lukate ko troubler foyer ya bato so moni foyer ya bato eza la kimia mobala zovanda malamu na mwasi na yako lukate okota obebisa po alobi ke koya kokota kobebisa biloko wana yo peut-être komona te mobali wana mwasi na ndako ya mususu mobali pe bakosaka akopo ya kosa mwasi na ngaza mabe mwasi na ngaza boye mwasi na ngaza raswe na ngata okenda ndako bakipaka ye bien eza pe na misusu pa koya boye te et même si on pense dans ma belle peut-être besoin ma solo mais yo ko souhaiter loko wana te ko kobala mobala za déjà balaka bana na ye pesa mobala wana conseil te papa kende bongisa na ndako na yo tsala mabonde nza bosani akosunga kolunga te okota
pour opanza lobi bana wana et comment te bana base même poli o comme konyo ko la bana kangi bana bandoki bana bakomi na balabala eza bien te mabi ke ko ça fait que juste un conseil alobi preuve ane moko azana bana na ndaku mobali badi baboya na ye mais azo kemba na bana na yabi makamwana ba malade ya kakembele ke bana oyo base sika mona ba parents na bango na papa na bango na mama na bango azo kipe bango abi ezalaka bien bana base sika mona papa na bango azo éducation bala mo papa na mama azo pesa non ke mwana ye papa azo éducation mususu akepa mama azo mususu mwana ezo bebise na mutu morala mwana kozala bien ti apesa ki juste un conseil na bato bomona ke ngoma bebo limbisa mabi ke kos mais mabi ke kos olinga pardon te pardon te na teki no pardon te non c'est comme pardon na sebi nani bien de fumo yo filo na pardon ko bozo mi bala ba laisse na pardon nani pardon te dans mabi ke kos abi osema pardon te pour aloba ma bete eloko ya loba ko se sentir coupable ta ba loba na la ma loba ki vérité ba bi vérité blessera mais et tika la vérité ndeko na bi ka te sala ko passe mais na kwa wana ovandi oyebi ki aloba ki vérité ça va mabi ke kos abone pardon et to suka ka bongo pour moi na sengele sous pardon exacté mabi ke kos en tout cas maman ba conseil na yo tanga moso na vandi était à ngapi non seulement implice dans ma conseil na yo so no la ndabité mabi ke kos c'est ça lobi vraiment en tout cas biso be basi pour ngape na za mona sika ngape ke quelque part na pe na bana nga et on attend la ndabité mabi ke kos ba conseil a pesa ka aso la sabisuka maman ndinga ko encadrer bana neti na pesi exemple yo za mwasi ozo mobali obi ke mobali nga za ba moyen te oninga exemple chauffeur ya D57 oninga neti wewa na pesi exemple yo mobali na ina 10 000 francs na ndako soit lambela bana yo boki mbongo wana mama oza 5 heures yo bi pasa ba chauffeur ya D57 moi makasi libende skoli kolo na ye roulage kuna ya kanga mbangu na roulage bata transport balanda ye na siba baklia ko finga ye ayele 10 000 francs na ye yo zo boaka mama to changer bizali to changer bizali to changer penza makasi mutu oza mobala mutu apusu akeno lokota matiti aoke kubwaka azo luka pa boy ko senga boy ko yiba boy ko sala kuluna akata mutu saki aoke luka zimbongo na ye na ngona kata ndaku na mama ateza 5000 lamba lo sabula ya ata chakula imbwa matembe basanisa na loso makamina sotu olia na kamwaka biso basi pe ya mobala peso 10 000 francs zo bwaki mais er yo lingaki oyo betika mobala ba 10 000 na banda nzima oyo betika mobali wana aza chauffeur et comme la 10 000 francs de comme bleu yango te mbongo oyo eza mukenga na lingi yango te pona yebi ba chauffeur en tout cas basufaka la mukongo na bemoroïde ta poubelle on makuta ta chauffeur yo soka sola matite pola madesu sikoyo evandi 3 jours na poubelle mutu ana sikonde mutu olongola ngo asukola pe poubelle wana mibala otombola nga apesa ba valeur koleka ba oba oleka na ba jeep mobali otinka pusu so na moni ye na apesa valeur koleka oya jeep oya jeep aluka via facilité o wana nde penza azo battre vie pena onde nzamba lobaki ya mobali kolia mutoki nde ba wana donc yo mwasi tango vandi zala motema malamu zala na bolingo ya ko recevoir ona so mobali nazo pesa yo kolanda baninga te kolanda ba voisin te kolanda bango te ba faux conseil bon yango wana donc ma bi kekos apesi conseil alobi na basi olinga mobali bi ke mobali na ngai azalaka porteur mobali na ngai azalaka chauffeur mobali na ngai azalaka docteur soit asala musala moko songolo pakala olingaki na musala wana oyebi possibilité ya mobali na yo ezati question mobali apesa ko 10 000 omoni mobali amuninga kuna bazo pesa mwasi apesa mwasi $50 yo bebi so muté mobité mobali na ngapi fona comme forcer comme pesa ngambongo est-ce que mobali apesa amuninga $50 ebi ndanga zwilaka oyebi te po nyonso oyo ezongela eza wolo te donc apesi na ye ka juste conseil na ba mama na basi nyonso ndeti pe ngapi mwasi apesi pe conseil apesi na biso nyonso basi zati ka lobi ote afingi bino te mabi peko sabi mabi keko sabi abona e problème afinga kale makabuke pa finga kate apesa ka conseil kaka na basi apesi na ye conseil bo komelela ba réseau so finga ye bao ba komelisa kambwa mabele yo tala motema mabe mwasi akomi nango otiki komelisa mwana otiki komelisa mobali okomi komelisa kambwa mabele pona $1000 mwasi wana nyonso tu pona alakisa baninga na ye ya bongi ya nalobi bakembi trop babi bamelisi batu trop bamelisi bana bamelisi bapapa
ba melisi ba jeune garçon abi abona mo ba futa bango lokoti ba bien ba faire facilité ba bi poko na sa melisi na mbwa a so moi 1000 moi 1500 bwa o ya landa ka bato miru na pesa ma belle boyi bandoki ndoki pena na maseke na moto mais a ba so na ngo ba oyeba te ba conséquence na ngo lobby eza nini po mbwa wana est-ce que azo vaccin après on a vaccin te mais mbwa déjà est normal te tango déjà ma belle na yo makila na yo na ye ko tutana pe okoka ndenge nini ngata mwana moto mosusu na koka kopesa ye mabele te mobali ya bato na koka pe kopesa ye mabele te na misaka kaka mobali oyo na ngai bano na ngai mais yo siko ntango okopesa animale mbwa opesi ye libele na yo akobenda ova nini e okooka nini ponge eloko wana nazokamwa ye mabi te kosi namekaki mpe kotuna bafille na tuni bango bongo ba vidéo comme ki ya ba fille bazopesa ba mabele est-ce que ça montage to za maba solo oyebi ke moi mosona yebisinga la fille en couleur abina melisi trop abina melisi ba papa ba jeune garçon bana et futi na ngelo te merci ba melisi ba tout trop abi madame melisa mbwa na mbwa na déjà ça $1000 na ye moi oyo mbwa oyo libele na ngai na dui na ba melisa mbwa ndoki olokaka oindoki donc ba fille bosala bongo eza bien te mabi ke ko ça peut si conseil habiter botika est normal te eza bien ta botika vraiment ta kutu nzambe na likolo c'est bien na moti e ko singa les patasse pitié non mais ka conseil mabi ke ko ça peut si habiter afini na été afinga rabiso ya finga raté apesa ka conseil na bana basi lokola yemo pasa mama amima bana na libumu pendant 9 mois bi pasi ya bo mama ndenge esalaka ezaka juste un conseil apesi mabi kekos en tout cas nazaki ne sengo ya mbayo na plateau ya Ereka Info TV. Merci. Encore tous na mois de la femme kosuka peka na ba mama te moi pe ba papa moi 2 ou 3 5 personnes ko pesa mbote na yo batono so balandio na micro ya Ereka na Ereka masolo ya lelo numéro na ya téléphone na bato bazolanda yo bakoko mona te mabi ke cause pe to sepela na mama wana peut-être ba soutenir yo to mutu mabite moi si wana na sepela na sela ngama musala songolo boko pesa numéro na bato bazolanda yo opesi pe moi 3 ou 5 personnes bambote na bato balandi yo na Ereka masolo ya lelo. Bon, maman Bikekos pose voyer donc ils ont un mot facile. Numéro de téléphone nanga eza plus 243 97 35 78 296 97 35 78 296. Donc naza pe na chaîne na YouTube Bikekos officiel TV, naza pe na page ya Facebook Mama Bikekos, naza na TikTok @Bikekos, naza partout. Donc numéro na pesi appel normal WhatsApp nazali Bikekos azo production au anniversaire au vidéo on surtout à tout podium abralima na presté. Donc je suis là. Merci beaucoup. Na pesi mbote makasi na papa Botangai, papa Ekofo Joseph, maman nanga mama Marthe Bukambwa na bosani ko fêter mama, ko souhaiter mama. Na pesi sumbote na Emani Ndongala, donc leader Ndongala TV, wana manager à Mama Bikekos. Na pesi mbote na gag congolaise garçon wifi. Na pesi sumbote na 100% polémique wana batu bafula Mama Bikekos bacha ba vidéo. Na pesi na sombote, na pesi mbote na Donamelia Lubi Adese Kamata na mois de la femme na pesi mbote na ngana mama na ngaya bolingo mama bana mwasa mokonzi abana lisa mokonzi mama Rachel Mamukanga mama Boboto mama ya bana na pesi mbote bisiko zali na pesi mbote na ngana Sephora Umba depuis Belgique na pesi mbote na ngana mama na ngaya bolingo Bernadette Basedila depuis Matete na pesi mbote na ngana Semeki na ngaya motema Aline mama Aline mama ya bana Aline Kombe motema ya Bonheur Mbuku na pesi mbote depuis Matete na pesi mbote na ngana Élargie Nzinga voilà bien la perle noire na pesi mbote bisiko zali na pesi mbote na ngana Matimiele moi ça l'équipe tabacheta la goût na pesi mbote moi ça béton
bisika ozali napesi mbote na nga ba mama nyonso ya mokili mobimba bisika bozali napesi bino mbote na bato nyonso balandaka nga na Ereka Info TV o bolandaka nga na Ereka Masolo s'abonner massivement la chaîne à bino Ereka Info TV bino so bolinga komona ngo bolinga te to mona ka gloire ya mbuku nyonso alekaka s'abonner la chaîne à bino commenter pe bosenga ma biki kos bomoni bosepeli nde bomoni s'abonner po bomona ba image ya kitoko bomona ka pe batu mususu pe bosenga bomona bango na pesi bino nyonso mbote bisika bozali na pesi mbote na nga na Litigarde Yambela bébé nanga na pesi mbote na nga na Blessing Mbembo ma fille aînée bisika ozali tikete kimia na Nzambe ebila na mabota na bino nyonso nga gloire ya mbuku na lela bino trop. Formation ya su fait des sociétés oya Kinshasa masolo ya promotion kaka Nereka équipe ya ba reporter bien formé et pas ya coach Malukanga et pas ya coach Malukanga Ereka